Bandeko ba bolingo, mbote na komela Yesu Masiya. Esengo mingi kozala bino lelo na butu oyo. Lelo tokolobela likambo oyo etali psaume 27 verset 4, oyo elobi na biso ete boye: naza kosenga na Nzambe kaka eloko moko, ete nawumela na kati na ndako na ye mpe nayeba na kokumisa monene na ye mpe kolinga bomoto na ye mpe bokonzi na ye. Bandeko ba bolingo, ekoloba nini? Ntango toza kosambela Nzambe mikolo nyonso, ya solo toza na babosenga, ya solo toza na baposa. Bandeko, mingimingi ntango tokendeka kaka kosenga Nzambe baposa na biso, baposa ya mitema na biso, ya babiloko toza nango awa boye na mokili, eloko esalemaka ezali nini? Okomona ntango mondimi azosambela: Nzambe, pesa ngai libala, Nzambe, pesa ngai bana, Nzambe, pesa ngai mbongo, pesa ngai boye boye boye. Oyo ezali nango mabe te, mais ntango Nzambe akopesa yo, okomi lisusu kaka bana wana: Nzambe, mwana asambela te, bana batungisaki ngai butu mobimba. Oyo Nzambe, mosala opesaki ngai, Nzambe, mwa eza te. Ntango mosusu mbongo ekomi kopesa yo baninga ya mabe. Alors biloko wana ekomi kosala nini? Ekomi kokabola yo na Nzambe. Alors que soki toza koluka nanu Nzambe, ata biloko wana baepesameli biso, mais soki objectif na biso ezaki toza koluka ye nanu liboso, bien aimé, tokozala toujours na koluka ye kino suka na biso. Yango wana esengeli mpenza toyebana kososola ke ndenge makambo mosusu elobaka: toluka liboso bokonzi ya likolo mpe nyonso ekopesemela biso. Yango wana, bandeko, toluka bokonzi ya likolo, mpo Nzambe ye moko ayebi baposa ya mitema na biso. Ata tokosenga ye oyo toza nango bosenga, mais posa na biso ya kosambela ezala mingimingi mpona koluka elongi na ye mpe kowumela na kati na présence na ye, mpona kozala mokolo moko elongo na ye. Nzambe ayebana kopambola moko na moko. Tokutani boye lisusu lobi.